1, 2, 3. Tokhas TV, Elengina Kotala. Tokhas TV, émission Yakitoko. Tokhas TV, Matea Yamalonga. Tokhas TV, Elengeye. Bémission Kitoko Boyo. Makamba bien, makamba bien, makamba bien. Ah, Elonga. C'est ça. Mais qu'un peu éclaircir bande comme sous témoignage oyo tozo pesango pona bana na nzambe okoza mupagano ozolanda biso eza problème te parce que yo posa mo na nzambe oza na état païen mais oza mo na nzambe parce que ba o nzamba yeba ki en avance après destiné ki bango déjà donc atozo mo mo na mupagano mais nzamba sa prédestiné oza okoma no mo na nzambe okobongo na no mutema biti ya témoignage na biso tozo kotombola Satan te mais toujours que l'axaba na nzambe Satan a existé. C'est ça notre problème. Likamba témoignage pourquoi? Jésus moi si o azay ko tanga makila a simbaki ne lamba mutaye bakite ke moi sana bikaki. Mutaye bakite ke s'est passé quelque chose. Mais Jésus lui ke mutumo a simbinga ba disciple mona ki Jésus ko tuli boma ba mais ba to bazé belé ba to touché o Jésus linga ki moi si on a témoigné miracle makambo nzamba sali. Ti bozo mona apôtre Jean-Marc papa, pour nous avoir bon, on a monté boisa budgeté, azaki anzambe. Niveau ya comment nango, azaki na ba privilège, azaki na ba avantage, ya makambo bela kwa koti kangote. Alors ceux qui lelo azako témoigner, ils ont l'acceptation déjà monéne anzambe. Okolo anzambe wapi, muto azaki na ba soloka, azan la ba avantage, bela ba domination, mais atiki yango pour commander kati nankolo. Il y a des fois, il souffre. Mais tant qu'il y a un monde où on a souffert, il y a une ba domination, il y a une zone et tout ça. Mais il a accepté de tout abandonner pour Christ. En tout cas, il y a un monde parce que tous les autres commentaires, tous les autres commentaires, tous les autres commentaires, tous comprendre pourquoi il y a un témoignage. Il y a un autre qui peut expliquer pourquoi il y a un témoignage. Pour nous, ceux qui savent, Bible dit mon peuple est péri par manque de connaissances. Libo te zo ku faisait à Satan, il y a un Nzambe. Pour nani po bazangi boyebi balobite to tanga komba Satan to tababinde yeba makamusu yo mona kezaka normal ezali anormal. C'est pourquoi apôtre azo témoigné ba oyo boza ko pambola mana apôtre vraiment nzamba pambola bino to za la posa ba soutien na bino bo soutenir émission parce que aussi la apôtre be a cause ata inane parce que oumela ki na monde wana ata 10 ans il a vécu dans ce monde donc pendant 10 ans donc ngai na komi sa nzambe so na mona eboye a komi muta nzambe za facilité za facilité yo muto ndima ki cité omoni tolo ba pe quand même vérité to bi quartier o edingwe alo ba ki si mikolonos na télévision bo mona ngai azo bimisa michopo so yo bo ndima ki ndoki poko yo mo zo mona ngo ki mutu bazo bunda kacha bimisi michopo muta bandi kolia bobo yango tibo ya lobe za ba spaghetti za spaghetti te za makama molili existaka vraiment ba na nzambe toza na apotre na biki bolinga te na loba miwa yo loba nini tika apotre pe sa témoignage apotre bonjour 1 2 3 Tokhas TV elengina kotala Tokhas TV émission ya kitoko Tokhas TV matea ya malonga Tokhas TV elengeye bémission kitoko boyo makamba bien makamba bien makamba bien. Ah, Elonga. C'est ça. Apôtre, bonjour. Bonjour mon frère Randy Kita. Merci apôtre, tu sais pelé encore na confiance au perception na Dorcas TV, hein, toba ki nil par ailleurs sur nous apôtre toujours na kati ya Dorcas TV. Apôtre, vraiment émission zo landa makasi na monde ba to bazo sepela bazo pambola nzambe pona yo na ba connaissance na édification na nyonso sala pona bango. To linga ki lelo to tirer un peu question moko parmi ba question belé ba to baza ko se poser na émission hôtel koleka ba to baloba ki makamba ba plante. Ba lobi ki apôtre ndi nous zo ba ki ba plante to nzaka na origine ya Satan na siko ba kiso ba to bozunde to zo bo ya ki ba kisa bon koko. Maintenant siko ba kiso mindele basala ba chloroquine ba nini wana pesaka na origine ya ba plante médicinale wana mais pourquoi donc zone di matière ba plante wana nzambe ne mutasala ki yango tout ça yango ba ngeba zo moins éclaircissement par rapport ya question wana. Merci mon frère Randé. Merci na bandeko bazali vraiment très attentif ko landa biso réponse est simple bo comprendre langage tant zo loba omoni nzamba kelaki Adam na Eve. Ils appellent le roi Batbatou Nakao, Nanakela Satan.
menga na webiso ke nzambe tanga akela ki ange wana Lucifer akela ki mbamo na kombo satante akela ki malam mais tant wa se révolté a bemi rebelle nda komi satan satan veut dire opposant nzambe mto akela banzete nyonso atia ba vertu na bakatia banzete ça c'est une vérité. Menengina ebiso boy tant on nzamba zui mutu Adam na Eve atia bango na katia jardin d'Eden to bandela wana Nzambe alakisi bango nzete mibale yango na kati ya jardin arbre ya connaissance ya vie du bien et du mal pe arbre de vie alobi osimba arbre ya connaissance du bien et du mal te bon batubatikali menana yaki kwebisa bango ke bo simba eza satan me tango basimbi nzamba sepelite parce que nzambe malgré yenda ke laki yango ma permette ki bango te ke basimba yango. Je parle de l'origine et la révélation ya makambo wana ya banzete. Satan mutu abandaki mutu aliboso. Na ba ange de Chine na inde batu ami bali baye kwa profondir ango. Mais, so to zongi na kati ya Bible toujours. To zo mona, nzambe ye moko batu bake ou découvrir ma ya bololo. Israël na kati ya désert. Nzamba lubi na Moïse. Kende zwa eteni ya nzete. Ezaki nzete, uti na nzete arbret. Avi kata eteni ya moso ya nzete wana, bwaka wana kati ya mai, mai wane kusila bololo. Na kenda na Ekwateur, na vanda na Ekwateur, na kenda na jardin botaniki ye yala. Eza na mbuma moko babenga apunga, na franse na ibi kombo na ngo penzate, na bosa na terme bako maka paske, na baharbre bachaka bako na ngo ya franse na ya lingala. Punga wana, soko liye yango, na munoko yoka ngo mangai. Me soki siko si olia ngo esili, omeli mai, oka mai komi sukali, iloko nyoso olia ya bololo yoka ngo sukali. Ponga, eza, nzambe mutu akela yango. Me, problem nangai, ezali ke tango bana Israel bazo, tambo lankati ya desert, nzamba revele bozo anzete tele bubaka na mayu wana, eko sila bololo. Origine ya revelation, soke ezali nzambe, gloire à Dieu. Seke mabe ezate nakati. Me, origine ya revelation ya nzete wana, bakoko basale laka. Soke eza koko na bango mutu ayibisaka bango, origine uti na ba ange de chi, yeba koza dans les faux parce que gloire et zozong epa nani epa satan epa nzambe te tant que tozo tala na kati ya bible tomoni ndeko moko Ezekias azakobela maladi prophète ayasa kolipona tena me balobaki na yini babine babakseli miko me avant maladi ne sila ba yebisela bi kendo zo abambu maya fige ba makasa nango ba tuta ngo banika ngo ba pakole na nzoto ba tiana ba pota we bimake na nzoto l'origine c'était qui. L'origine ezali prophétie, origine ezali nzambe. Lokole ya nzambe toko kondani yango te, so nzamba révélé au sale loko boy, au sale yango gloire à Dieu. Mais soko origine ezali esprit des morts, soki origine yango ezali ba démon. Yeba ke nzamba ko kondani likambo na koloba ngwe ezali pe péché. Soko na zozonga soko na science na biso ya lelo. La plupart ya ba chercheurs obino bozo ba chercheurs beaucoup mi sabango ngana ebite soki la plupart son ba toazana kata science occulte. Tout à l'heure, là, t'as un témoignage, n'a quitté un assez à maille, pour l'en coûte un arène de la côte, Lucifer, à zoom, manga, qu'on a, ou qu'on comprendre que, recherche, mingi, scientifique, et bah, tu vas, ça va, découverte, minère, dans mon kilo, origine, en ouais, ça, Satan. Et, copé, sans zambé, loco, mouté. Mais, ce qu'on a, moi, en zambé, zambé, révélé, et loco, au sali, en haut, pour la gloire, en zambé, toko, koumi, sans haut, obé, t'es là, en haut, mais, origine, n'y a, c'est à Satan, et on est dans un zot, et puis, sagesse, c'est à Satan. Et ça, quoi, j'ai une carte à Mokili. Tanga, Jacques, chapitre 3, verset 13 à 15. Au commun. Que ça, sagesse diabolique, ezali. N'a pas cet exemple simple. N'zambo, l'oba, que non, toke, n'a Mokili, tout s'est multiplié. Ake, le pèse, amtoumaye, le, asala, ba, pilil, pwe, bloka, ka, robota. Vous croyez que cette sagesse-là vient de Dieu? Origine, n'a mouza, malam. N'zambo, l'obi, qui ne tue point. Ake, le pèse, amtoumaye, le, asala, arme. Mais la canisse na yebisa kibi na tangele kibi no kombo ya ange oyo alplakisa ba koko ne baba na arme a commencer par arme blanche tina ba armo le lutozo vivre ba bombe chimique boko mon origine nango tango na kuzinda na semai boko comprendre vraiment je pense que bandeko bazo poser ba question boza satisfait boza liboso apotre wa zomi yeba pa yebini na zoloba bo pesa biso confiance merci merci apotre na kanisi tozo ba question mingite. Oyo tozui eyano, en tout cas to sepeli eza penza bongo nzambe pa molayo mais to komi na 6e partie na biso tozo kene na na banderole na continuité ya ba pentacle oyebisa biso eloko nini lelo okofungola biso to kene wapi apotre
Merci. Les lots ont développé ndengeni ni tokenda ki na Lucifer parce que souci à Lucifer tant wa zwinga. Alors baki lokola yo luka ki oye banga. Nazo sala ke yo oye banga en profondeur. En plus de cela, Lucifer alobi nanga, nazo memo na ba royaume nanga pote oye bana présenté yo et pa ya ba représentant nanga parce que Lucifer na katia monde à ténèbres, na monde invisible, na premier ciel, na deuxième ciel, na quatrième ciel, na cinquième ciel. Na mokilio tozali, na se amai, na profondeur kuna, azana ba représentant nae. E, na koyebisa yo, petro tanga na ba kombo, ya ba représentant wana, o bazo kolabore na katia mondo biso tozali. Lelo, na zo ko aprofondir, li solo na biso, ndenge to solo la ki la fois dernier, na laksak bino ke ba matisenga na premier ciel. Na premier ciel, kuna ne kutai kokuta na reine de midi. Reine de midi Natali Saki bino ki azali nani musala na nini Natali Saki ango pona watu balanda kinga moyena zongi lango ezali te bien mission za calculer na ba minute pe na ba heure lelo na zokota siko na bozindo na se ya mai parce que tant to longwe pa ya reine du ciel na lobaki ke ye musala na ezali ka bat ba signer ba pacte pona ko sala ba fausse religion ba mouvement spirituel lokola ba maikari lokola ba voodoo lokola ba kanka lokola ba sekai lokola ba ayam lokola ba rose quoi max endel rose quoi amorque rose quoi d'or biloko nyoso na zotanga kombo wana ba mouvement spirituel satanique nyoso oyo et biloko ezo boma mokili franc-maçon yango ndozo mona mutu bazola ke seke logique yango nzela yango azo ndimate alinga kende mopanzi bazola ke sa mutu ke koboma mutu eza mabe ya zo mona ke koboma mutu eza bien parce que ba science wana oui, outine origine, y a ba démo, ils ont même abango ba désobéir na volonté en Zambé. Y a on a lingi, toti kana no koto yo plateau, tokende koto yo banderole na biso ezali, pour la continuité, y a parti na biso ami balé, rencontre nanga na reine du ciel. Merci. Misala na ye ezali ete azwa besprit, y a monde à ténèbres, kuna n'espace, acha on a mabumu abasi, babota na mokilio yo, bayana mission moko satanique. Bato babota makadine manière mystique na terme na ba terme ya ba magicien na ba terme occulte babenga bango les avatars ya on so ki bato bazo mi pesa ba kombo avatar et c'est suspect babenga akutu Jésus lokola bota makadine manière miraculeuse na terme na biso ba Christu bu Jésus abota makadine manière miraculeuse bango bato ba science occulte bazo benga bato wana lokola ba Jésus ke baza ba avatar. Donc avatar mutu abotemi na lenge moko boye mwa compliqué. Yango nazo ba ke mwa sioyo ye mutu atinda ba avatar na kati ya mokili. Bato basala ba mouvement occulte lokola ba yoga hein, yoga style yoga. Bato basala ba mouvement occulte lokola ba franc-maçon, lokola ba rose quoi, ba grand assassin, ba grand magicien, ba botama na mokili oyo. Ba grand dokyo ba forma ba mona kindoki te me abota mena kindoki na libumu ba ota partir ya ao na bana mususu ba bota makamama pona kozanga kobota ke kuluka lukati ya boti mwana wana kobela sisi mbongo nyoso suka nango ayiko kufa ba misusu ba bota makitoko suka nango talabi mimi mutu gayar makolomike o to benga ka kisimbi di manière générale. Et mususu akobota maboy kindumba kindumba tili wana ya utika lobala te akufa ta musupe na maladie ya sida mais avant qu'akufa na maladie ya sida c'est tikeli bato ebele mususu abota makaka assassin désordre ti akokufa liwana ye kana assassin bato na babongo la mité mate ata to tei bangondeni babongo na te parce que ce sont des avatars babota miti d'une manière mystique satan de muto akomandite bango ba ya awa nakati ya mokili oyo babota mabongo po basala makambo yo bango bazako sala wana. Omoni nzambe tango pati na ba missionnaire na ina kati ya mokili oyo. Bible zo bate yambonano na obota mite. Nzamba yebaki yo. Pati yake na kati ya libumwa mama avec une mission ke oza la prophète serviteur na ye. Yaonde Jérémie zo yebisa biso. Ndenge pe Satan pe atinda ka esprit ya bongo ba koti na libumu parce que za incapable ya ko produire. Satan za incapable ya osa reproduction. Yango na profita ka azu esprit a koti na kati ya libumu mwasi tant mwasi a concevoir ali a koti na kati ya mwana a parti ya libumu ti mwana botami ti aye parce que esprit za na korte
esprit luka n'importe quel corps ekota na kati pour e travailler tokoyo kangon émission ko yakuna mais awana linga expliquer d'une manière superficielle et bref pour comprendre bana ya bongo bazana mukilyo au côté ya olembi au beti olembi au spécifique punition olembi babongo na kati balinga mamba nzambe te sokuto yo mamba nzambe binga linga biloko na ta déplacer a kei bato bongo nde bangwana muto abota mina kindoki akoli na kindoki akufindoki autika se repentir te ba missionnaire ya jarwan tokoma ki na deuxième ciel et pas reine des ciels. Deuxième ciel et pas reine des ciels. Na baki ke Lucifer tango a présenté ngai pa moi si wana pentacle ne ngoyo na baki za 12 étoiles entouré na signe ya M barre na croix et linkoloba Mariguela véritable kombo na ye Mariguela azana 12 esprits entoura kaye oyo et protéja kaye pa commission na ka ona ba mission mission ba esprit ezani neza révélation donc nde a partir à moi sioyo mission ne mune na kati ya mukilyo ezali bato ba sinyaka pacte na ye pote ba koma ko adorer bango lokola banzambe ba faux prophète ba faux docteur bongo caractéristique ya ba église wana nde Lucifer azo ebisangai abina mukil na bino wana ba église nange ezali ba mouvement nange ezali yonde parfois ye bakangote mezali ayebisinga boye ndenge ozo ye banga boye ndenge ozo découvrir makambo nanga na monde wana il faut être très prudent na monde physique c'est-à-dire planète terre il faut être prudent okosambela n'importe où te pe soki na ozo sala mission na yo il faut ana ba précision il faut yeba ba signe parce que monde na bino wana e ana ba bilembo ebele ya monde nanga nde sikoyo awani webisanga ba église oyanga na monde na bino eza ana ba signe nde na yaka ku comprendre tant on a sosoli makambo nzambe na Jérémie chapitre 10 verset 2 Bible ezolo bake ne craignez pas les signes du ciel parce que le peuple tope la nation les nations les craignent c'est comme ça que nakati ya ko sosola makambo na ko comprendre ah ba signe wana nde ba signe yo ba église wana ya fofo balata kango na nzoto balata kango na ba uniforme bazala nango na ba médaille balata kango na nzoto balata kango na ba bikoti na ko comprendre par exemple oyo signe bozomona eza signe ya bato oyo ya hindouiste bato nyoso bazana kati ya hindouisme signe na bango yangoyo hindu sankara hindouisme soki totiki signe oyo na ba église wana nyoso ya satan ezana ba principe makasi principe nango ezalaka satan opposant de la prédication de la croix c'est-à-dire croix surpassée na s likolo ndengo zomo nango wana c'est-à-dire s eza likolo ya croix c'est-à-dire s eza kusipa croix elingi koloba satan opposant de la prédication de la croix tope falsificateur de la parole de dieu nazo expliquant d'une manière simple pour comprendre bien qu'est-ce qui se passe na kati ya pentacle oyo ba église lokola epa na biso awa na République démocratique du Congo na mpe valongo na ba église mususu boyebi lokola ba malemba babima mususu pe salelaka ngo mais okomona ke basalelaka signe oyo bazobenga ngo Saint-Esprit o Saint-Esprit azaka na croix te croix ezaka nde Jésus-Christ Jésus-Christ aza croix te pe croix nde yango nde ezo représente ke Yesu baba kaka ye mais awawa prédication wana ya ke baba kaka Yesu ne kulusu prédication ya bonne nouvelle eza falsifiée par S Satana Satana wana nde S oyo zo mona c'est-à-dire quoi nazo expliquer ngo na ba religion ya monde oyo omona bato bazolo ba ke biso tondimaka Jésus-Christ balobi Jésus-Christ azanzambe te mais aza mwana na nzambe oui bazana raison bazolo ba ke prière na biso so to sambela na kombo ya Jésus-Christ te. Mais to sambela na kombo peut-être ya chef spirituel na biso. Tozi lokwa bandeko na ba kimbangiste. Ba ben ba sambela na kombo ya kimbangu. Tozi lokwa bando bandeko lokwa ba témoin de Jéhovah. Ba ba sambela to bika kombo ya Jéhovah esili. Mais Jésus-Christ est envoyé na kati ya mokila lobi, tout ce que vous faites en parole ou en acte, faites-le au nom du Seigneur Jésus-Christ. Jésus-Christ a dit que tout ce que vous demanderez en mon nom, tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai. Et tout ce que vous demanderez à mon Père, en mon nom, il le fera, afin que le nom du Fils soit glorifié au travers de son Père.
Ozo comprendre. Mais au commande batana ba bibiso to sambela na komba Jova kaka. Ba misusu kutu oka komba ya tata mwana mulimo mosantu. Tata mwana mulimo mosantu ezali ba tribi, eza kombote, mais eza na kombo epesa mela biso. Kombo ko pesa biso lobiko. Iboso ba kombo nyoso oyo milimo mabefuka melaka. Eza kombo ya Jésus-Christ. Wana nde boyebi yango malamu. Mais bandeko yo bazo salela nini? Okomala bi par exemple église na biso komona ngo église e jinanga te dadi amour. N'église e jinanga wana qu'est-ce qui se passe? N'église wana owa bazo ba ke biso to te akamour parce que biso pena to za bato to ba kama kama etali amour. Amour bazo lo ba wana par exemple bi l'amour n'a pas de jalousie. Ndenge balobaka. Amour ezaka na jalousie, amour esanflaka na orgueil, amour et puis melaka mutu elo kote. Mais yoka okomona na kati église wana ngande na zaboye apôtre Jean-Marc donc to sambela église moko na pasteur Jean Kabwenu par exemple sikoyo pasteur sokayo ki posa mwasi nanga ayeka azui sapatu na ye acheli boso yanda kunanga ngala comprendre kana posa mwasi nanga na cédé donc ayi alali na mwasi nanga ça c'est vraiment diabolique, c'est l'abomination, c'est l'adultère. Et église yaboye batu bakeneli fe le belé parce que bible ezolobake le menteur, les adultères n'hériteront pas les royaumes des cieux. Mais tala bango baza ko encourager lo kwa ndengwana, bazo ba ke biso toza amour. Moi nana ngai na ya moi si par exemple, aza déjà na âge, donc frère moko boye abala yete nini te, ayé azuyé asala ni rapport sexuel. Et pona bango ba bike bolingwe pime la kamutu lo côté. Donc nazo cede moi nana ngai moi si basa rapport sexuel na mobali wa abali yete. Or, véritable parole de Dieu, où ils ont falsifié, ils ont dit que ça c'est l'impudicité. Or, les impudiques n'hériteront pas le royaume des cieux. Bandeko, vous comprenez ma kamboy. Bible, ils ont dit que, nakati ya Bible, balobi, moutou akoki ko faire sauter, moi nanay na motote. Mais ana ba église, lokola malemba wana na zolo bana. Ezala ba baba, oromona, bazo sambela, ba pelisi ba moto abakoni. Bato bakata abakovo. Balata wanvwe la pembe, basambe la bazolo bakeno, biso ndeto ebi nzambe. Eba anji bayaka bayaka kovizite biso. Omana bapelisa moto akoni, moto wana eza pwani. Omana moto wana ezo pela. Eza teke epona malili nde bapelisa kango, me paske il y a des esprits qui viennent dans le feu. Na ebisa kibino anji nini wayaka toujou na feu, anji deshi wayaka na moto. Pe ayaka toujou kope sa revelation. N'explika ki ango, na edisyon eleka. Soko landanga ete na edisyon eleka, kotaka na YouTube, na cinquième partie, oko comprendre biloko wana nazai koloba. C'est pourquoi nazoloba ke ba religion aboye. Eza ba religion ezo mema batu na kufa. Ezo mema batu na perdition. Baba ba wana, qu'est-ce qu'il dise? Bango balobaka ke ko bala basi ebele. Eza ngo lisumute. Bakata bakovo, batiki mandefu milayi. Basambela makolongulu, basimba wanini. Baba la basi ebele. Or, nzambe tango akelaki mwamokili. Akelaki mwasi moko, pakeli mobali moko. Akelaki mwasi moko mi apelaki mbali moko basi mi balete. Donc place nyonso oyo prédication ya mabezo te yama. Yeba ke bazo sale la signe oyo. Croix es likolo na yango. Voilà. Et on a zo avancé. Okomona batu misusu bazana clé mystique. Balobi o biso chef spirituel na biso moto asimba asimba fungola fungola ngo ezane koti même ya pape. Fungola ngo okomona wono Saint-Pierre na basilique. Basilique Saint-Pierre, nde mto asimba clé wana. Clé ou bapesa ka Pierre. Or, ezaki clé te en réalité. Ezaki nde maloba, ezaki pouvoir de bapesa ki Pierre. Mais bango ba dessina kango clé pe bazako considérer ke ezaki clé. En réalité, ezaki clé te. Mais qu'est-ce qui se passe na mambo etali clé? Clé oyo, okoyoka bato ampe valon, bato ya Zambi Mpungu. Bazo ba ke chef spirituel na bango mto asimbi fungola ya paradis. Okoyo kabato akimbangiste balobi ke chef spirituel na bango muta simba fungo la paradis. Bande ko na biso la le katos. Katokato bango balobi ke ezaka kune pa ya pape na basilique Saint-Pierre. Bande muta simba fungo la. Mais fungo lo yo en réalité zanini. Ezali révélation oyo na tanga na Bible na ko comprendre parce que Lucifer abisenga balobi ke église wana za na basigne. Basigne wana basimba ba clé. Ba église wo balobi biso toza na fungo la. Lokola par exemple pandeko na biso ya Branham ba biso ko ndimi message te okota lola te ça c'est une fausseté. Branham a te ya ki Christ so muto ndimi li Christ et que akoti na message ya Branham te comment akomona vous konsi na nzambe te ça c'est une fausseté.
Alors bazo ba ke soki muta kote ya message te akozala sauver te. Ça c'est faux. Clé oyo ezali révélation oyo Jésus alobaki na ba pharisiens. Abi ba pharisiens hypocrites. Bozo tike la batute o bazana posa kokota lo la bakota. Bino moko boyebi ke bokokota te pe boza ko permettre te ba bazana posa kokota pote bakota. Na mukanda Matthieu 6 yen mabise pa Matthieu chapitre 13 verset 23 ou bien chapitre 23 verset 13 bo vérifier nazana fil d'idée peut-être Matthieu chapitre 23 verset 13 ou bien Matthieu 13 chapitre 23 so botali boko mona Jésus zo lobelo kwana vous fermez la porte du royaume à ceux qui veulent entrer vous-même vous n'entrez pas et vous ne voulez pas laisser entrer ceux qui veulent y entrer Jésus azo baté. Donc, ils ont une religion, ils ont un dogme, ils ont une cérémonie diabolique. Ce qui est un peu comme une cérémonie, ils ont une religion, ils ont une religion, ils ont une voilà. Naye awa. Nazo poussana toujours na ba signe. Awa, par exemple, ils ont un signe, ils ont une kati, yambongo ya dollar, pyramide, na lisu. Illuminati. Illuminati ezali mwa branche moko ya bato bazanga kati ya franc-maçon. Bato bazo contrôler monde. Yango moni sommet ya nini ya pyramide ezana lisu. Bato bazo contrôler monde lelo eza ba franc-maçon. E bazana ba cérémonie démoniaque ebele. Bazana ba sacrifice humain na kati na bango. Me omona muntu alobi ke non, e biso tozala ta science, tozaba connaissance approfondie christianisme ezali en ba notion moko ya se biso tozani ko niveau likolo metango ebebela bango tango bakoma ba niveau ba sacrifice ya makasi bazoko kate bakimela wapi e pa ba pasteur c'est pour vous dire que baza dans les faux toyi awa oyo liso ozomona développement troisième œil oyo babengaka ekankar yangonde ozomona signe oyo bato ekankar baza toujours na signe basale la kango souvent. Et signe oyo et ça développe ma troisième œil. Alors, lisu oyo, ngana zo yebelo komoko na Bible balobi liboso ya trône ya Nzambe, eza na quatre êtres vivants, o bazana misu partout. Et misu wana nde ezali misu ezali ko reflecter ma communion sur les kana kati ya monde entier. Et misu wana nde eza ko permettre Nzambe yeba tout ce qui se passe, donc ezo permettre Nzambe contrôler monde. Mais batuana science occulte na kankar bazo développer troisième œil. Troisième œil yango batiaka ngwapi awa. Troisième œil zalaka awa. Namona bilima mususu. Lokola Brahma. Brahma balobi azana quatre faces, quatre têtes pe azana quatre bras. Nemission egoya kuna tokosolola yango. Brahma azana quatre bras pe azana quatre faces. Omoni face na ande ezabwe. Awa awa elongi, mupanzio elongi, mupanzio elongi, nasima elongi. Alors, azo kontrole les quatre directions, nord, sud, est, na ouest. Brahma, musala ne yangwana. Nde, siko batoyo, baye kolaka, koma developpe troisième, epona kweba makambu kweye la batu. Donc, révélation. Awa, soki toye tokiti awa. Ozo mwana biloko yo. Omona église mobimba, avant, an entre église, libande église, ba dessine ango. Oeza signe église na biso. Signe église na bino yo tina nango nini bako ko expliquer pe yango te menga nazo expliquer ngona banana nango na signe liboso parce que na bomba katé na lobaka ngombi eza église abima ta ona baniko ko témoigner na 93 na baniko expliquer signe na bango babandaka nango yango yo esprit de vérité bazalaki na signe oyo ndeke azobwa kabama ba dessinateur abwaki yango te ba flèche moko boye c'est-à-dire ba révélation. Bazana 5 étoiles. 5 étoiles, les a 5 esprits, ou epe sa bango, divination, to pe révélation. Mena be esprit wana, yangonde, mouto babe, tango akomi ni voa mousakoli, tango bazo consacré, ba koti se esprit moko. Parmi ba 5, ou ba koti se esprit moko. Ou e bando lakse makambo ya vie ya moutou. Mena, ou bando révélé makambo ya moutou. Donc, son moutou aye panaye, ou non, ngana bouibouwe, ako ebe se vie na ye mobimba. Mais ce n'est pas Dieu qui révèle ça. Mais ce sont des démons, ou bazo révélé yango. Yango omoni tango na bandio témoigner na 1993 ba comprendre que non o ba tebele ba komisi ko dénigrer bango ba changer ba longoli ba beti oyo compter nombre ba étoile oyo 1 2 3 4 5 toye awa ba beta pe 1 2 3 4 5 donc ba longoli étoile ce ko ba sala en forme neti carré moko boye awa na minute tolo ba boye
tellement na persévéré kaka kapona lemba ko témoigner te nazamo mbu na bino na linga toujours batu ba comprendre véritable nzambe ya bomoi aza e pa yuapi. Bible lobi, je ne laisserai jamais mon peuple dans la confusion. Toboli confusion ba mangomba lokute l'équipe belé na Congo na biso tana neti na Kasai oriental déjà ba nzambe bazako na Kasai occidental ba nzambe ba kuna oké okay, na surtout na ba Congo c'est grave hein. Ok, na bande gona ba Congo na ba Congo ba banzambe bazakuna. Mais finalement nous avons combien de dieux? Awa ba longola sikoyo trois oyo ya katikati. Soke n'église moko na tayi saki randeki ta mukolanto ke n'émission totale église moko bo ba beta ngo penza ka ndenge za bo mesiko ba beti awa na adon ba longola ba esprit oyo. Trois oyo ba longoli ba kaché ngo mais tikala ka deboy. Et ça toujours même signe. Donc esprit wana est révélé la vérité veo elingo ba vérité yebisa mutu vérité azoluka mais vérité ngwe origine na ngwe zanini origine za nzambe origine ya vérité na yo zoluka oyé ba wana soke za li nzambe gloire à Dieu mais soke za li ba demande ba zo révélé yo yeba koza mupanzi yango tokito ye awa awa pe na ba église les 14 maison mère omona basango balata kango okomona pentacle balata kango. Omoni eza na lettre I na gauche nanga, S na droite, H likolo pe O na C. Omoni cercle oyo. Na kati awa, dessinateur ak dessina ki yango bien te. Na kati awa, eza na phrase mo bakoma, vous tous venez à moi. Elinko loba nini? Prêtre o alati croix oyo. Azolo ba, Dieu oyo, banzambe ya mike mike, banzambe mike mike. Toi na posa banzambe mike mike, te toi na besoin nzambe munene, Elohim, créateur du ciel et de la terre. Tata Yesu Christo Masia, nzambe abo moi. Ndebiso toza ne posa. Me oloko ba Isis, ba Osiris, ba Oreb, na ba Seb, les dieux égyptiens. Toi na besoin na bangote. Me okomo na mutu mbaza prêtre, aza archevêque, alati chenete oyo, ba komi ango boye, ba komi vous tous venez à moi. Donc, okomona na kati ya domaine na zoloba ya kisipe magie awa na zola kisabino signe oyo mais dessinateur vous comprendre ka talaka za dessinateur donc awa il fallait za la sept couleurs le ko la arc-en-ciel na étoile wana ezali église ou babeng les sacrificateurs soko tuni o ka zoloba no wana za signe église na biso mais signe wana origine nango eza origine mususu te reine du ciel parce que ça pacte mobimba pacte wana ya onde zo sala ke église wana ezala tant que signe wana ezali monde a ténèbres zo reconnaître yango yango na moni ataba ndeko na bino ba musulman bango pe bazaka na sanza na étoile eza pe moko ba signe na bango o comprendre hein? Ba église wana tu ezana ba signe ya ndenge na ndenge o komona ke soboye pa ya bandeko balataka toujours noir et blanc bandeko balataka noir et blanc. Si na bango pe yango bien que za bien dessiné te mais eza toujours quoi na se nango eza moi bor mo lokola bible na ba ya banini donc oyo yo bozo mona omoni ke soko tuni bango pona ni bino bondima ka signe oyo koka o croix pour eso représenter Jésus o bona bon ba ko pesa ba explication mais za ba explication moko o eza na fondement biblique te eza na fondement biblique te origine ya ba signe ndenge na lobi eza Satan. Ba signe nyonso ba rose kwa ba maikari voodoo e kankar sekai indu sanka ba twana ko bona baza toujours na ba signe na bango bazana ba geste o ba salaka omoni neti awa dessinateur a dessiné yango bien te menga na sala yango bien na maboko bota yango bien na misapinanga binande za bien omoni de na tie soit a tie boye soit a tie boye signe wana oyebi ke eza na periode moko penza awa na Congo même na mokili na biso na mokili planète terre dans zo ba mokili c'est dire planète terre basala medaille oyo signe oyo medaille oyo batu balata ngona ba chenete minene andoria oyo ezana signe mususu ezaki wana siko ezaki corne oyo eza signe franc-maçon botal yango nazo sakisango très bien botal ngo bien yango wana même dessinateur dessinaki mabe mususu ezaki babenga kango puissance mystique ya corne italienne ba chenete pe latama ata oyo bana mibali balata ki ngo seri moko boye balata ngo kape couleur noire boye na balata ngo masinga mwa medaille balata ngo ba jeune premier na beti boru donc de ba jeune mais nzoka ne eza mouvement mobimba spirituel toke na corne italienne ezali pe moko ya biloko bat balata omoni eza corne liseke pouvoir moko magique o ba italien ba sa ila kamingi
basale la kamingi na explika ki ambassadeur bambassadeur ba demo ambassadeur ya bamboka oyo na bamboka na bamboka neti pa na vision na république démocratique du congo à l'époque tozaki Zaïre pona nini parce que demo oyo contrôler za ambassadeur ya Lucifer représentant na ye na congo comme nezaki Zaïna ne wana mobutu abeti biso Zaïre république démocratique du Zaïre comme oyo takende kuna po a contrôler ka biso bien c'était ça alors na pesa ki ba kombo wana n'édition elle ka soko la ninga kan édition zonga na 4e partie na 5e partie au moment na ke ba makambo na zo beza kuna et o permettre yo ozala la page longa na biso po to ko évoluer voilà o ezala ki ndambo na kwa ko expliquer o ezasinya ba to maikari medaille na bango o ba benga ka omitama bazana signe ba benga omitama oikari po sekai na maikari eze loko moko sauf que ba se séparaki ezala ko la catholique romaine na catholique orthodoxe ba se séparé donc me bango pe bazaki eloko moko mais pona médaille wana ya bango ba lata ke za na save za sa motulu ao ba lata wana singa moko eza ba bulle ba benga ka oikari tope omitama oikari pona ba to sekai omitama pona ba to maikari voilà eza na signe na kati ba lata ka médaille yango ao na so talika ozo tamona na nzelo monika muta beti veste moi ele mboyo awa place oyo ba beti la kangwa comprendre que mutu wa monde wana donc malamo banda ba rondo shika bale mamo ko intercession ko tipo yebi ya ko zati face a mutu wa mabe voilà tozozonga siko kuna na plateau 1 2 3 Tokhas TV elengina kotala Tokhas TV emission ya kitoko Tokhas TV mateya ya malonga Tokhas TV elengeye Bemisiwa kitoko boyo Makambo bien, makambo bien, makambo bien Ah, Elonga. C'est ça Alors, nakanisi, naoti ko tali sabino basin Oye bakomina Jérémie chapitre 10 verset nango 2 Ne craignez pas les signes du ciel parce que les nations les craignent Basin wana natali sabino ke origine na basin ebele Na babilamba, na basani, na banini eza diable Alors, pour aller là, pour côté talibasi, il faut progresser dans le témoignage. Lucifer, si faire, il faut présenter par mon consommation, il faut que l'on soit en contact avec lui. Si on a un pentacle, on a bien un mot pour lui, parce qu'on a dessiné un papier par chemin. Si on a dessiné un papier par chemin, et qu'on permet de soit en contact avec lui, puis on a bien un mot pour ça. Donc, a présenter n'est pas reine du ciel. Ndena simabito zo kitana osikoyo na se amai et pas reine de la côte kuna nde okoye babilo ko ezali matériel parce que zo vivre na kati ya monde physique ko ezali monde matériel biloko eza matériel nyonso e utakande na monde wana. Nde to bande okitana ye. Tokeiti na se amai. Amos chapitre 9. Ezolo bete soki ba matina likolo loboko nangai kokendo kangaye kokitisaye soki akei na séjour des morts loboko nangai kolandai ekobimisaye soki akitia lobiki abomba manase ya mai molimo nanga ekolandai kuna pe kokendo bimisaye kuna na se mai eza monde mususu mingi mingi na ebisa kibino ke bilima eza ndenge na ndenge Bilima ya mai ezali, bilima ya zamba pe ya mopepe. Me lelo na tolo ya bilima ya mai. Mingi mingi boeba kama mi watande lima mai. Me bilima mai pe weza forme misusu pe andeori ya forme ya mutu mbisi, lopele, non mutu mutu, lopele mbisi, bazali. Toke parren de la kote. Toko mikuna, Lucifer a presente nge parren de la kote. A ebisi alobit, le reste ya makambo nga na laksiete, yo lakisa ye, parce que ngai na kei ko s'occuper na makambo misusu nde apesinga cordon magique eza ko permettre ngana ko ta en communication na ye eza ka forme ya 6 mibale elingani 6 mibale elingani eza na kota banderole kuna bokomonango maintenant cordon magique wana eza na debout debout wana eza na ba pointe soko kotisa na matoi Position ainsi c'est vendu dans Mkongo awa. Ndozo kota en communication na Lucifer. Cordon magique ezali ko permettre ngana kota en communication n'importe quel esprit. Ezali ko la téléphone. Maintenant, Lucifer a keinaye.
tangwa kei nderende la kota tuningai abiyo uti na mboka nini na lobi na yeke na uti na kati ya mboka Zaire parce que cette époque là tozaki Zaire rende la kota lobi nanga ah tout justement avant que tokota na beta po yo batikelinga mission na yo po na formation ou bien initiation na yo na zolinga na pesa yo mission moko na mboka na bino na tunye mission nini alobi nanga webi ke na mboka na bino batu bakomi kosambela makasi e kosambela na bango ezo perturbe biso tango alobi bongo na vandi nye oui. Oh mutoyo azoloba keno kosambela na biso ezo deranger bango inkoloba nini bon alobi nanga abi yakana lakisa yo tokoti place moko na moni mitolu ya babebe bele bazo sala ba travailler yango balambi yango bachango na kati ya boîte de conserve boîte oyo kala to bazala ko benga elengi eye sardine wana na sima nango alobi nango moni sardine oyo obando pesa ngo na mboka na bino a crédit na ba commerçant o bate ka biloko ame ebele ba grossiste bate ka ngo pesa ngo a crédit sikota ngo pesa ngo a crédit pesa ngo na prix moko a moins cher po e dominer likolo ba sardine nyonso po bato bali yango ebele na tuni meza mitolo ba bebe bo transformer ngo ekomi boy bali yango po esa nini abi po bazwa sorcellerie inconsciente so bali sorcellerie inconsciente ba kozala ta bazo sambela me bazo bongwa na malamu te ata bazo sambela me baza toujours na ba tendance ya kibusumuki na tendance ya makambo mabe po batika ngo eza pasi parce que bali deja musuni ya mutu en plus de cela ko lia musuni ya mutu eza deja lisumu alobi nanga abi toke ne place musuna la ksa toke wana siko tomoni wana eza siko ba prepisa bana mibali wana siko bazo sala ngo pe sardine siko sardine ngo ezo bima neti ka sardine oyo neti forme neti ani mais yango siko eza na cachet moko ba koma reine de la côte ba dessina ki mami wata le pele ya mami wata nde sardine wana ezalaka elia mamingi na kati ya mboka na biso a l'époque maintenant aib singa bi bon o ezaki mission na kopesa yo to bano livrer ba sardine oyo ozo livrango e pa ba pakistanais ozo livrango e pa ba banani ba indien ozo pesa yango na moins cher ete kama kana moins cher elia maka mpo na kopesa ba tout sorcellerie inconsciente après ça Lucifer a sa kei reine de la côte alobinanga abi Elvis est-ce que yebi caméléon Nalabi oui na yebi caméléon. Oyebi caméléon penza bien abi na yebi très bien. Pona nini soko zuyé. Ocheyé par exemple na dikolo ya eloko azu forme eloko an. Oche na nzete azu forme nzete. Elingi koloba nini pe puissance wana ezota wapi ngabi mezande ngenzamba kela yebi voilà. Na kati ya monde oyoyo koti eza monde kozana ba opération ebele obando sala. Il faut avoir un pouvoir et qu'on se déguise. Qu'on se déguise, c'est-à-dire aujourd'hui qu'on va former un sous à part forme non normale. Pour nanini, parce que sous cause l'opération, la forme non normale, baba nous détecter facilement que zayo. Mais sous cause on va former un sous et qu'on permettre de détecter yoté. Et qu'on sache que tant baso détecter yoté et qu'on sache que va détecter batumi sous sous. Qu'on sache les cambo bakangi ba innocent mais yoza na yoana. Nda lobinanga okoluka caméléon tango zonga na mokili na bino okoluka caméléon sozui caméléon obomiye tango obomiye okausiye ozui poussière batrace newan oluki parfum aoucha arabia ou bien soki aoucha arabia eza te oluki ata parfum soudan ba parfum wana eza na parfum moko eza na ba vertu mystique tango okobando tia poudre wana na kati okoluka trace eloko nyonso oyo lingo banda ko baluka so lingo baluka nguma ozi poso nguma so lingo baluka ngando oluki parti ya poso ya ngando so lingo baluka nani nyok nini atampuku ozi trace ya mpuku trace ya eloko nyonso kuzawana okoti na kati tala priere magique yango tango bando reciter priere magique oyo eza na puissance mongo bando agir totuna ki o caméléon abaluka kabongo ndenge lobi keza ndenge na ye yango na moye peto ebiso pete force nini ko banda ko agir pote o bando baluka biloko wana metango ka ko sala prière magique
on a ici parfum aux humains na musapi no ya katikati katikati ya misapi musapi oyu ya katikati soko nyato tena ilongi nayo olobi prière magique wana omona mbala moko nzoto no ezi forme ya oyo zolinga okoko mamwasi okoko mamundele okozo ba forme nyonso a partir ya principe oyo alobi nanga il faut iba kosala pe ba baguette magique pe elingo ba puissance mystique te elingo ba transmission de pouvoir b elingo ba let is a p t f f elingo ba force mystique donc ba forme nyonso ba baguette oyo eza na signification nango il faut oyeba yango po obanda kosalela yango nde ayebisinga ke tango obetaka forme p wana biso na monde na biso presque eza monde ya ba code tokoyeba ke ozana besoin ozalaka na puissance mystique. Si vous avez une forme, vous avez transmission de puissance. So lingo ba F, donc vous avez une force. Donc, si vous avez un signe, vous avez un signe. Vous avez un signe. Vous avez un signe. Monde avez un code. Vous avez un signe. Vous avez beta, étoile, jazz, yes. Vous avez un signe. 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 Vous avez un forme triangulaire, avez un signe. Pelisa mo abujiwana pelisa ansan sala prière autant au sala au moins la réaction par rapport à elo kwa nozolingwana parce que na monde ya mystique ya monde ya ténèbres ba ibike ndengo che ba bujiwana forme triangulaire elinko lo baboye elinko lo baboye nazoko ta bozindo comment toye kokomana reine de la côte reine de la côte alobinanga monde boza ko vivre eza lié un espace pe na temps. Le ko eza lié un espace pe na temps eza makamuso ezo senga o déplacer ka rapide. Et si vous avez un déplacement, ça passe. Si vous avez un mutuka, si vous avez un avion, l'avion peut y avoir temps. Mais ils ont un déplacement, ils sont plus rapide que jamais. Ils ont un tapis volant. Ils ont un tapis qui est rouge. Tapis qui est un tapis qui est un tapis qui est un couleur rouge. Ils ont un mètre carré. À l'objet, tapis oyo moni. Tapis oyo. Ils ont couleur rouge parce que ils ont 5 makila et tanga. Soma qu'il est tangi nde yango ekozwa pouvoir ya bando pumbwa mais pouvoir yango po bando pumbwa ezo senga au moins 12 personnes bazala sacrifier ah na vandi kimia alobi nanga abiso ki 12 personnes wana bakoki yoko bando simba kaka baguette magique ya forme pe lingo ba puissance magique puissance mystique tango ko betango ikola tapi olobi destination mboko yozo kende et comme même na vitesse extraordinaire. Est-ce que tu crois que au Kolunga na mboka na bino Kinshasa wana aux États-Unis na fraction de minutes na quelques minutes et au Salem à partir tapis volant. Donc c'est vrai abi oui, ils ont la vitesse que le quand même avion. Alobi nanga abi ndenge za boye na oye talibiso awa. Yeba ke na biloko mi ebelezo ya na monde na bino kuna ezo uta awa. A kote singa na sal moko na mona bilongi ya batu. Bilongi ya batu na bi bao yonde ba grand modeliste ya kosakanate. Soko zana besoin keno elambe bi bana monde na bino ane sa la sikse awa. Ba grand modeliste nde bango bango nde ba zana inspiration ya kosakanate ya bilamba o bino bolata na mokili na bino. Yango mode e wuta awa. Na vandinye na zotala. Oui, na iko comprendre. Revelation sophonie. Mukanda sophonie ezolo ba ete Nzamba zali ko condamner ba mode étranger. Tant bazo ba mode étranger, bato bazo kan sekeza ba étranger lokola ngana congolais et lambe uti Uganda, eza ba étranger be uti porte eza ba étranger té. Étranger par rapport ya monde physique. C'est-à-dire monde ya ténèbres eza na lolenge nango pe monde physique eza na lolenge nango. Ya ba bike tradition ya ba étranger to pe elate ya ba étranger. C'est-à-dire il y a monde des ténèbres, na deuxième monde, c'est-à-dire na se amai kuna. Balaki singai, kuna na kati ya monde wana, ba produit de beauté ya ndenge na ndenge. Na kati ya monde wababi, awa bakoko misa mobali ya komi mwasi, bakoko misa mwasi ya komi mobali. Bakolungo la muto, azagi mwindu akomi mundele ba deforme ye. Balobi awa ba chimiste ya danger bazali, hein? Ba chimiste ya danger bazali, bazali awa, pe banani ba... bato mais ba ikoli science métaphysique bazali awa yaya webi kelekelinga namoni ba formule ba bombe ya ba manduki ya ndenge na ndenge
ba formula ba kisi ba form bilo kwa ndenge na ndenge ezota na mondo wana na lobaki ke soko tangi Jacques chapitre 3 verset 13 à 15 okomana makambo na solo okomana ke sagesse o ezo sa bilo kumsu na mondo eza sagesse ya mokilote eza ya nzambe te uti na lola te mais sagesse o uti na monde ténèbres ne bato baza na mokil na biso o bazo collaborer na mondo wana nde bazozo mayele wana po ba komisa na monde physique o biso tozali. Reine de la côte à Lobinanga, Elvis, au moins dans le monde, oye, oye. Jamais au côté inaperçu. Jamais, batu au côté de la Tchoka, au Tchoka, au monde de Tchoka, il faut garder le principe de la vie. À Lobinanga, il y a un peu de map monde, il y a un peu de boule de cristal. Il y a un esprit de mon côté, et il y a un esprit de mon côté, parce que tout le monde est un signe de mon côté. Ezali babenga kango chaîne de défense. Chaîne de défense wana yango nde ko bando permettre yo. 1 2 3 Tokhas TV, Elenina Kotala, Tokhas TV, émission ya kitoko, Tokhas TV, Mateya ya Malunga, Tokhas TV, Elengeye. Bémission Kitoko Boyo. Makambo bien, makambo bien, makambo bien. Ah, Elonga. C'est ça. Chaîne de défense yangoyo. Ezali pentacle, mais basali yango lokola médaille aux chaînettes mutako kolata. Tango lati yango ozokende baction à ténèbres, c'est-à-dire osa ba chasse nocturne au lati yango. Balobi tanka au lati yango esprit nyoso, ezali ko appartenir pas à Lucifer. Ezota layo ezoba ke oyaza intouchable. Donc moyen attaquer ezati. Parce que na kati ya monde wana ezala pe komeka na ezalaka oyo aza grand maître azomeka mutu mususu opa za grand maître azomeka mutu mususu mais alors so oza na chaîne de défense o esprit to ekola na ko se soumettre pa na yo soki ba cheki yango en garde ko lobaka no ngai ba chenga ya en garde moyena uyo okota o accéder a o sala mabe ezate mais en tout cas to se respecter mais par contre soki oza na force oyo te akoki ko atake yo ezalo ko la muto asali kisine alo biso kindo kaye ko lokawa kisi atake ye atake pe bomie menyo so bazaka bato a ténèbres donc selon ba dimension pe ba niveau ya force voilà explication ya oy 1 2 3 Tokhas TV Elengina Kotala Tokhas TV émission ya kitoko Tokhas TV Mateya ya Malunga Tokhas TV Elengeye. Bémission Kitoko Boyo. Makambo bien, makambo bien, makambo bien. Ah, Elonga. C'est ça. Maintenant, reine de la côte à Lobinanga, awa, le kolo ziba biloko na yo, o koki kosa la msala, tu l'action ba secret belé, o zozonga na monde nabino. En cas de difficulté, en cas de problème, et sengeli kaka, o kota en contact nabiso. Mon neti biso monde nabiso, pote o kota ngo, eza facile. Il faut zala na mai, ou bien oye pembe na mai, soza pemenya mai osala prière magique oyazu prière magique mo apesinga abiso ye pemenya mai osali prière magique oyo obanoma na ba apparition ya ba messager na biso c'est-à-dire ba mami wata aye par exemple opesi lettre ya ye nango aye kopesa nga pongai moko moyena komeza te kutu sinengeza boye soko ya kayo moko koko mona ngate me omoni nga parce que ye na mokonzi oyali ki ba konzi nyonso mokonzi na biso yende mutai ko presenté pananga mais avant accéder pananga ezalaka nde fokuta nanano na ba oyo bazaba inférieur nanga c'est-à-dire ba mami wata bango nde ba messager nanga bayaka na mukila bino na facilement nga na yaka na mukila bino ata mukolo moko te nga na zawa na zo gérer nde makambu nyonso nyonso za nango na posa na mukila bino wana ezala mbongo ezala ba mapango ezala bandako biso nde to gérer kangwao ezana monde msute yo koko zwelango si ce n'est pas ici donc soko bandiko collaborer na biso okozana na nyonso za nango posa na monde na bino wana bandako, ba mapango, ba mituka, tout ce que tu peux faire au sala noango, parce que monde matériel bisonde tozo gérant. Voilà, nazo bimisayo, sikoyo, obimanao na mokili nabino, ozonga, okene ko continuer mission nayo. Chaque fois na posa ozo basardine oyo, okene ka pemeni ya maika nde na ebisio, osali mukanda, okomi yango na makila nayo, okomi kenaza na besoin autant de carton ya sardine, obwaki yango na maika, onka ke kochola. Ba messager nanga ba kozango ba komisa ngwe pananga nga na koyana pakebo mobimba ba kotikela yo ba sardine wana place ka ko bwakeli
papier par chemin wana osengi demande nayo ne place ba sardine wana ba nobima ne place u bando zwa yango obando okabola yango mais conseil tozo pesa yo yo koliaka sardine wana te parce que yo zande fournisseur mais ozana droite oliaka yango mbongo soko zwi lia nayo sakana na ngonde ngolingi mais objectif na biso ezali yango lia mamingi na mokili na bino pote batu ba koma neta obiso tozo linga wana voilà mission nayo yanga po nayo esili wana abimisinga na bimi na mmoni na zananda kwa sango ta na bimi na katanda kwa sango sango azala kite ondire a deplasaki skoyo na fungoli porte na bimi na couloir na moni sango azoya bomoni deja photo a sango pona bato bazocha tembe tembe sesili na bagi na bino bosala biso confiance bosala biso confiance to basali a nzambe bomoni ba photo ti bomoni Coutinho Fernando na age nini pe na moment nini bomoni mon vieux Kiziamina Kibila l'évangéliste bomoni na photo wana bomoni Albert Kankenza président de l'église des réveils bomoni na ba photo ezan eloko mokote oyo tozo sala pona ko impressionner binote mais tozo senga ka bo pesa biso confiance toza basali na bino toza basali na bino tozo sunga bino pote boye ba kemokileza mabeza ya kobeba esoko kebite okomire tuve na kati ya mondo wana yango tozola kisa bino ba preuve ya ba yaya oyo ba preceda biso na kati ya msala nzambe ba tata oyo ba pesa biso ba conseil oyo sala ke biso pe lelo toza ba sala ya nzambe toza la penda tozo ikampi ko ti lelo tozo pengwa te ba yaya wana ba yaya bozana bango confiance to pusa na pene pene na bango to yoka bango c'est pourquoi nazo senga na bino bande ko bino atozo landa biso po senga biso ata ba prier to sambela pona bino ezan bande ko msu deja sio wande obenga apote sambela pona na na kabo ba moni pe ba solution bazali pe bazo encourager biso vraiment to ko soutenir msala bien que nan ba soutenir te me bazo promettre ba ko soutenir émission continuer mais yo muto cholaka yo muto zo finga eza droit na yo mais biso problème na biso ezali à cause ya compassion ya kombo nzambe tozo sunga yo kaka o comprendre que tozo sala musala nzambe na bolingo nyoso pote yo opengwa te me oyi kampiko monde tozaleza monde ya bitumba monde tozaleza monde ya ba difficulté mais po problème na biso ezali soki difficulté ye toza na secours moko lola l'éternel des armées le tout puissant azali wana ya ko défendre biso à côté de Gabisote, je ne vous laisserai pas, je ne vous abandonnerai jamais. Voilà. Sango siko yotan na bimina katanda kwa sango, sango alobinanga, abi Elvis, omoni mondango banda ko luka. O comprendre ango siko malamu nga abi wina comprendre que za makambo mystique. Sango alobinanga, abi awa masekeza susté. Il faut vraiment du sérieux. Parce que soko sali erreur, danger zali. Alors na kolingate ba danger yela yo. Na lingi yo mingi. Na ebise na bina makamunyo so na moni na mondo wane za bien. Me pas se salinga na mote me zali pas ke bazo senga nga sacrifice. Po tapi yo moni na ye nango o tapi volant. Babi, po eba na ko travaye, ifo na pesa 12 person. Sanga lo bina ngaye, oso banga nini. Eza makambwa pamba. Eza makambwa eza ngatina. Ko sacrifice se rien. Alobi zelo kotanga ba livre. O kotanga ba livre omona. Même en cas de monde oyo, ils ont abattu sur bas salle, payé bas sacrifice et danger que tu veux que tu sales le côté. 12 personnes c'est rien. Yo kasango ngambozo ipsangai. Ata n'église ayabiso catholico. To sala kape bas sacrifice. Bino boye bakayango te. Soki mutu azali kobela. To zala kana kominyo obabenga kominyo ya suka. To zala kana mafuta obabenga mafuta ya bakoni. Batu ya maladi. Soki to pako li mafuta wana. Tokama ti kominyo to liesiye. Mbala mwa kwa kufi. Me en realite ezali na sekre bomba minakati ya makambo wana. Mafuta wana babengi yango will stimulante de la mort. Kominyo wana o to liesa kabatu wana ezali biskwi de la mort. Ezala kanaba sinye mistike nakati na yango. Bo limbi sangai na lakisabino yango. Sinye wana ezali nakati ya kominyo. Nakati ya banderol na biso. Sinye wana bomoni yango yango wana. Ba lakisibino yango na banderol. IHS na croix. Ezala na kominyo. Kominyo wana bapesa yango mutu nyonso te. En plus, soko tali ne loko babenga siboire. Pa bakenda bimisa kalisi. Sango tango zoki ndo misa kalisi. Tango zoki ndo nga sala parti yo babenga ka omeli.
omona ba desinaka toujours yango wana IHS Isis Horeb na Seb cercle munene wana ya kominyo wana ezali Osiris abi tango okamati oliesiye okamati mafuta ya suka opako liye otala lisusu sima te parce que soko otali sima molimo na yekolanda yo obandi kokende kotala kaka liboso liboso zela okomona yaya mamnaif sa isa vre mukomoko sangwa zwinga lobi ba bengi ngai na kende upakola mpapa moko azako bela makasi papa ya quartier na ebiye pe bien nambanda kae azobela sikoba bina kende upakole mafuta suka pena pese kominyo tokenda sango asali seremoni apesye kominyo apakole mafuta abina ngai na loba kana yo ke soki tobimi otala isusu si mateo yebilikambo wana ngabi na yebi yango sango awa soki tosisi musala wana tokotala isusu si mate toke tokoti sango apakoli tato mafuta ngabwe otanga kombo na ye pana ne bakoza pe bazana poto bazolandanga elukelanga mindondo pa manga ino sabato pakoli mafuta baliesye kominyo mbamo papa bandi ko bunda na liwa sangwa fininga liso c'est-à-dire total octobre luka mbamo to bandokene biso na to bandokene minute te to si saka ta ko malopa mwa tata na te papa na kufi tant papa a kufi e bando lela e rwana pe ba mort ke zarate oyina mbanda ka mort ke zarate ba leli e jour moko ya mi bale ba ke ko kunda e sangwa lobi o monda ki demonstration wana po yoza li teme mingi o moni makambo wana yaya yebi sanga penza e sangwa penza pa ko li mutu mafuta suka apese kominyo asuka mutu wana abiki soki akotika la mikolo mena mikolo ne abomo inase e ume lakate men bible zo ebi sabiso na mkanda Jacques quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'église bible lobi soki ba ancien église ba bonde lipo na mutu ba pakole mafuta soki azaki malade fo abika soki mema sala ki lisumu lisumu ne kolimbi sama soki akoi samaki mwalimu nzamba ko releveye me baoyo nyoso bandeko na biso wana le 14 ba pakola mafuta male savon suka na ngomba kufa akaka eza be evenement to viva kango eza lika ma discutete makambo to zoloba eza ka po comprendre donc na ngina biso nini tamsu yo za no mo Christo ya église de réveil soki ya le communauté mususu me papa to mama o aboti yo azala ka kuna bipo biso to bota makuna to kufa kuna soki o moni sangwa ye ko lese borwana ko lingate yeba ke boko zanga ye soki akufi ata mokolo wana te me oza atana ba 2 mois 3 mois liboso te ako limwa akotika bino na yebi papa moko kande naza deja mu Kristo boy nazai komona sangwa zo akolesa ye azo akolesa na nanga lokater na kati ya lupangu na ye bazo akolesa yango me aumelite bakondaki ye kala mingi te tolelaki ye yon bakambo na zo eza vrai soko yebi makambo yo kosalela ngote babi mon peuple peri faute de connaissance. Banda mukolowana nde sangwa ebisinga lobi omoni kuna okena ba monde wana okoti en contact na ba monde supérieur. Mengana zaki ko préparer au malembe malembe na ba connaissance pose la motema makasi na ba esprit mususu. Me kuna okay ozui déjà connaissance supérieure. Me yangwe ko empêcher yote oyé ko la makamu mususu. Omoni livre oyo alaksinga livre moko coq noir, coq rouge. Coq noir, coq rouge ezali o ezolobela magie tope kindoki ya coq noir c'est-à-dire kindoki abatu mwindu coq noir yangwana coq rouge c'est-à-dire magie de l'Inde coq donc soso wana babi couleur so babi pembe c'est-à-dire magie blanche alors n'édition abiso ezoya na kolobela kindoki ya batu mwindu voilà les loto tsukisi wana bino bande ko bozola nda biso tozo senga na bino kaka boko bana ko encourager biso si tout moi lisungi nayo mwa mbongo isape mabete tamane toto kaboy ba vesto e senga pe ko tape na lavage to futa mbongo et to sala ngopo na bolamu nayo o mis découvrir o comprendre pe ba secret mususu ma bpt so pe mbongo nayo esungi biso ba micro to simbie be ba kapete rande kita ko somba pe micro mususu ma beza wapi otindeli biso ngo ba micro eza, ba numero na biso eza ka fixe wana o linga ka ma potre Jean-Marc appel nayo e encourager ngai mena senga kata otindeli nga mbongo nayo kobosa na ngate na prière nayo parce que monde a ténèbres telemi ezana kanda ke ya komi o dévoiler makam na biso nyonso bo ndenge nini prière nayo eko soutenir nga finance nayo eko sala ke to évoluer tito koma na suka nzambe nanga apambola yo bye merci na balanga Dorcas TV www.dorcastv.com
nakanisi bolandi apotre nakanisi bosepeli biso tobe kaka musana biso kaka ko te ya bino kozung sabino na nzela na ina lobelo komoko o ya apotre alobite ezake nazozo bapele bato ebele bazo benga ngai tokosa ndenge nini mpo na tournage tozana posa apotre akotisa 5e partie akotisa 6e partie jusqu'à présent bozobengaka me botinda pe eloko moko te tozana besoin ka ya ba frais ya matériel hein parce que Dorcas TV aza chaîne oyo vraiment aza na qualité ya musala ya makasi to travail na ba matériel ya makasi mais pona okomesika apotre azaliza musika. Donc, si vous avez besoin de contribuer, vous avez besoin de contribuer, vous avez besoin de contribuer, vous avez besoin de contribuer. Vous avez besoin de la prochaine émission. Nous avons besoin de la 7e partie de l'apôtre. 1, 2, 3! Dorcas TV, Dorcas TV, émission ya kitoko, Dorcas TV. Bémission à Kitoko Boyo. Makambo bien, makambo bien, makambo bien. Ah, Elonga. C'est ça.